patron banamiti. Omoni lemba foire. Ruby numéro 11, j'étais manga monene. Moni. Hein patron. Dis monsieur, tu m'as mené ici pour faire l'aventure? Non patron. Mais dis, finalement c'est quoi? Tu m'as fait trop de tours de gauche à droite. Finalement, tu me prends pour qui? Patron. Yoka. Minone na wa michezo na zone keze ya sasa. Va vérifier. Oui patron. Bonjour maman. Bonjour papa. Maman, oh le pango ya famille ya papa Lokui. Ya yangu papa. Naza uluka responsable le pango. Oya kotuna nani? Responsable le pango. Responsable sa kufa kala papa. Maman, na yebi. Bongo oyo azali remplaçant na ye maman. Tombo kitano na ye azate. Ah papa. Toyana yaya na biso awa. Me boyoka ni awa yate papa. Oh. Bongo nakomona yo wapi? Oya kumona kuna mwana na ye wana fandi. Kende kuna papa yende muwele bomengo mapango makamonyoso yayi pana ye. Oya mwasi wana ka kuna papa. Ah, merci maman. Mbote maman. Mboni. Nazoluka responsable le pango. Papa zate. Bon. Soki azalite nakomona musuna. Papa na ebisi yo papa zate. Nakomona ta responsable moko te ya famille ya papa. Na bien. Yo vraiment donc na tout otuninga papa na biso papa zate linga peso ba explication ni. Tala, omoni a to viva aboy. Donc ce papa zate eza maman. Après maman yanga. Donc yo mona répondre que non papa zate. Organisation ko to ya bande ya ndengwana. Bon, benga maman na bino kasi. Donc ngam tu na répondre ko kito comme suna maman. Ah, ma chère, c'est très important. Benga maman na bino na so na ye. Maman. Maman. Oui. Maman te. Nayebi te soki mpe derike soki mpe levier soki mpe inspecteur ya mboka ninga na ye banda bande kotunanga baquestion o papa nayebi se papa aza te ekomi o mama papa mama na ngai ye papa likambo nini? Maman, tout d'abord mbote. Mbote. Nazali na besoin na mona responsable le pango donc mobile na yo. Alobi nanga zate donc yo moto zali bosiko yo mama à part yo. Nakomona responsable moko ate to membre moko ya famille ya papa Lokui. Yo yekoluka mobile nanga to nani? Na yekoluka responsable ya lopango. Mobile nanga nde responsable. Soko yekoluka ye, okokuta ye. Soki azate ngai mwasi na ye. Soki ngai te mwana biso etabi, ato vivre ka ndenge wana. Soki yo ba responsable neti nani? Bon, vraiment ata membre moko ya famille ya papa Lokui nakomona te ya kati lopango. Mama na ngai, papa yo a problématique Yo yekoluka mobile nanga komo tuna so membre ya famille bandeko na ye? Tala. Ozomona ndako wana. Ndako nde ya bandeko na yango wana. Oya telemi wana tata mwasi na bango. Oya utaki na sangwa matanga ya papa na mboka. Tata mwasi? Oya yeko kabola famille awa ye wana. Oya boy kozonga mboka ye wana. Ndongo zomona ndenga za wana. Tata mwasi? Ye wana. Bon, okobengela ngai de. Papa. Nasina lakiso bango kuna na ndako na bango biso pe koto na ndako na biso. So nongo swana bango kuna. Bon, ça va. Tata mwasi. Mama aobingi tata mwasi. Tata mwasi. Tata mwasi. Tata mwasi. Ngai. Pardon, yaka nani? Tata pusa na obenga mboyo ngape na belemi deja. Ndelo yango esa kata biso moyena pusa na kuna ite tata. Pona nini oya te? Pusa ne pa eboko tata mwasi. Papa, naebisa ki oni. Yo koloka makam na lopango. C'est quoi ça? En tout cas,
awa tokabona ngamu na bango na ngamu na biso yo telema na ngambo obenga moto ngambo kuna ya koto tata mwasi mbote Mbote tata. tata mwasi yo ofandaki yo ndeko ya papa lokuli famille ya papa lokuli na mbandaka Yali ngai tata, ngai leki na papa lokuli okolo esiko oyo, kolo lopango oyo. bongo sikoyo mama ngo azala psiko Oh, anzane wana babotaka na ye mwana moko ya mobali. oyebi kombo na ye Ikombo na yenda tata ntangu lokuli. tata mwasi oyebotanga Ah, papa boni oh, akufi tata. Motema na ngai kokaka lisusu boye te tata. Oh tata, okojongisa ngai lisusu na kelasi. Hein? Bonjour. Oh. bonjour Tono. Bakomi nini kuna? Bakomi lokuli ndata nchangu. Eh? Tata, omononi na ye? Tata, aje wapi ko tata na ngai lobelaka ngai ko papa? Akufi? Tata mwasi, eza nini? Njakomba otono tika. Kaka ben ya kulutu na bino na liboso mwana na ya na ngai yo napesaka bino sango. Ndata changu napesa ya kabino lisolo. Yeyo te bakoyaka na buku papa. Olobaka te. tata mwasi Tata mwasi Tata lobaka. Njakomba o. tata mwasi zombote Oh, papa lobaka ko tata. tata mwasi malembe tata mwasi ndata ntsangu yeyo atelemi liboso na yo Eh? Tata nchapu. Njakomba. Tono. Kulutu na bino yeyo yamba yete. Foto na yaya na ngai, foto na kulutu na ngai yo. Namoni lisusu. tata mwasi bongo ye Oyo mwana na botaka na mbanda katika yeyo papa. Njakomba o, njape alala kate o. tata mwasi nsima na ngai papa abotaki so bana misusu te Oh, tata. Ebongo oyo nani tata ye liboso na yo awa? Sima na yo tata. Ezinde lokuli. Lokuli oyo tala mwasi na ye kuna. Na mwana na ye etabe. wana Ona ye Famille na nga family. wana? Ona ye family yango wana. wana omwana ya leki nanga lokuli Sima na lokuli. Toze na juwa. Juwa aena libala na ye. Sima na juwa toze na lolango. Yempe aena libala na ye. Bongo na sima to ina tono. Sima na tono. Moni. Oh. Alula ndako. Moni papa bota bana ebele namoni esengo mingi mpenza boye malamu Moni wana nde mwana na bino na suka ye wana osuka na libumu na bino. Moni. Yamba kulutu na bino ndata changu yeyo mwana na liboso na bino ye. Ya ye. leki na ngai Wena elo kuna mkolo. Kasi mwana na bino kulutu na bino na liboso yeyo. O tata na bino abotaka ona pesa kabino sangwawa yeyo. tata mwasi en tout cas namoni esengo mingi Tata namoni eleki. esengo mingi oyo nyonso tosolia tata mwasi vraiment na lopango monene boye likambo te tata mwasi nazo ya ozelanga na nazo ya tata mwasi Boye tata. Ebi ba kokana na papa na démarche obinde papa tambolango na moni démarche ya papa pa azap na ya na biso. Moni. Tozu ya biso baleine na ye. Baleine. Ego melangando. Baganga kyo biso boye biso bangando. Me baleine na ye. Ego mela bango kiu. Aw. Baganga lisusu. Sumi ya loba isu ya te. Soki liwa ezalaka boye namoni papa tala photo na ye papa mobimba na place ya papa oso atie boye ndenge avandaka na kiti boye kokana mpenza bajuana moni omoni o famille na ngai bango nyonso famille na ngai oyo tata mwasi na ngai oyo ezomona ezokomprendre tata mwasi en tout cas nani esengo mingi na vraiment elengi donc nazomona lokola nakufa lisusu te mpona moni bino tata mwasi mbula ebele Papa. Kimia lelo ekoti na kati na motemo na ngai. esengo mingi mpenza tata mwasi
ongo soki namona ete bandeko na nga misusu wana pembeni awa kitoko nde tosoli na bango mpenza malamu. Papa, yo okutana na bango bakoya bayokobe kulutu na bango aye yo mono bango anoki te na kosepela trop ntango na komona bango. Yaya. Ça va? Oui, ça va. Yaya. Tono. Nana ngwana ye banda ile mona zutala. Oyo camarade nanga vanda na poto. Donc na ebisi soki ya côté sika et kitoko minde otomone azali architecte. Azali donc ay chercheur pardon, obi chercheur ba batala mabele malamu ndenge ezali. Donc soki aloni fleur akoya ba soki diamant to or ezali na kati lopanga na bio terrible. Musika papa otomona tono. Parce que ya olona ba or on a ba diamant awa. Yo mona rien, mona rien. Mona rien na ko ebisa yo. Bon, tata moi c'est là na so. Bon, tata moi si. Bon, namoni eloko na osala sous spécialité hein. Bon, dans ce cas, tala. Zwa oyo. Tata moi si ko bossa na te po bongisa mikanda nyonso hein ba impôt ba livrer Roger nyonso te za pembe na yo. Oyo ko tika la tata moi si bokabula na bango bosala quelque chose. Baleki nanga babo no tika ngai. Ça va. Tata moi to zuet. Malamu tata okenda kala nkolo hein. Ok, malamu hein. Merci. Tata mwasi. Sasa namoni alobi atikeli somo eloko tokambola. Mama, okosalaka fitesi boye na mbongo boni. Mwa mpato batiki bandeko na mobali na yo baelite. Esengeli baleki na ye nyonso bazala libota mobimba bongo nabimisa mwa mpato oyo. Neti banani alakisi biso bato toza tokabola mbongo benga bamoni tokabola mbongo wapi juu wapi lola nkoko bazalaki mama ndelo omona ndelo telelo katisi nakatisi mpo na mbongo yo ozaka motema mabe yango elongi na yo eza moi motema na yo butu tike ebungi yo tike ebunga mama e oboyi kozonga mboka e tike ebunga lia mbongo wana na balolango na bazuwa mama naoki yo mawa impolitese na bana na kisasa bakolokotoko basi na kisasa tala ndengo yali okoti na makambo na famili na bato okana soni te okotianga mosapi na miso mama yango wana bakokufa noki bobanga mamikolo te mama boni yo na ekulusu na yo bakoma kombo na yo bakoma kombo na lokuli yo boni olo moye ekobimaka na kisasa lisusu ntongotongo boye lokola na mbandaka biso kuna nde moye ezalaka obe ntongo makasi Data changwe tantula bonoko bomo yoleka data changwa yeko kata likambo tantuli ngwa fere nga batele muti yokpa songo wakutumbi toko balamboka ntane ngeme bonzu ke pondana lokiso akelake tantuli ngwa fere nga batele muti yokpa songo wakutumbi toko balamboka ntane ngeme bonzu ke pondana lokiso akelake tantula nalobi na yo moninga moto liboma pende nde liboma abimi azali koyemba nayebi te basanso azali koyemba ndaka sango tantula mpo epai na biso na mboka nzembo wana ezalaka pamba te ezali yambwakela oyo bakisi wana auti nango na mboka yango oyo te akomi koluka mpo na makambo ya lopango
ndata sango ntantula wana zeko bwaka mbwakela yango wana nabengi yo soki ameki lelo okoatake akoatake nelo ni papa akoatake na nini motema monene oyo ozala yango papa kobomamaka mtina niveau wana papa na regrete bazali kobwakela nge mbwakela nge nakangi motema awa nayebisi bino te likambo oyo ndoki wana azali kosala nakangi motema moninga moto okobenganga moninga moto okobenganga kana monoko kana ndenge obenganga wana soki tozalaki no bomoko nde okoyebisanga verité ozoka na kati ya libala verité eza bien ebele bambulu tovandi na yo vraiment mwana akoli koma okoki kotika likambo ya boyo obombela biso yo moni yango likambo ke eza nde ya kafumba ekweli biso yo soki obetaka tolo oza mwana liboso oza nde mwana seti bandeko no mibale basi bamonani bazokende luka mosusu papa na ngai yebisanga na verité vraiment ngai naza mwana yebisanga mpena verité mponi okomelanga likambo monene ndenge wana nzoka ngai nazanga na bapapa kulutu na ngai oyebisaka ngai te tata kulutu loba nazali koyeba te moninga moto nakoya kotombokoko ezali boye yo olobaka oza mwana liboso oza mwana liboso te oza na bayaya na yo tata mwana ye akendaki koluka esika bayano bayaya wana baye otala lopango oyo ti azotanga bakombo wana babandaka sango wana bayaki awa basali tura lopangu baye ti awa alobi na ngai ngai nazali yaya ya mobali na yo ngai bi nayebi yo te mobali na ngai aza mwana liboso abengi eta balobi ngai na ya papa kulutu na yo eta balobi nayebi te likambo nde yango wana lokola olobaki na butu na masanga nyonso omelaki olali na ntongo yango na mpe nalobeli yo nakoki olobeli yo tika koloba boye babotaka mwana soko moto akufi papa azalaki viva aboti mwana liboso ngai ntango akufi aye kobota susu mwana mosusu eza likambo kosilika te papa mpo o wana eza mpe mamba lokuta te nga moko na moni mpenza batre nyonso ya koko omoni koko so alati vese bafiere na ye tout textuellement koko mbali yo kuta ozwa papa te ozwa koko ata mokie te papa ozwa koko te ye mpena mobimba papa ya koko nana mpenga ata na papa mpo okomi opesanga de akanda ta kobima eloko bokendaka papa eyebani te oka kokuta mokosu babomi biso awa bozali mayele ta moke te azali na elongi ya papa oyo aboti ngai aza na elongi ya koko nga mona moni papa ngai nakokosa yo nalobela makambo wana papa loba nalobela makambo wana balobota yango nalobi te bozali mayele te po yoka nano ezali mote azwaka bilongi ya bato lokola tata akufi kiti naye na mboka koluka moto moko fantomas wana ezali fantomas zela nalobela ye okolobele nini eza olobele nini nalobela ye mpo akomi koyela ba fantomas fantomasi wapi moko mosusu okomona bajwe elongi na nga baye bakamati yo na libala ondimi mpo okomi kondimela ba fantomas nzela soni ndenge ezosala ye papa amonoko makasi papa na bino nalobi ya mantula tantula bonoko bomoyoleka tantula lingwanga felefele o liboma felefele yo moko liboma mantula yo moko okomi kolukela bafantomas baya kotake ngai okokoka ngai te nalobi na yo okomi koyiba elongi ya tata nango yaka nango yo sa suki o tantula lingwanga felefele nga batele muti yo toke na biso bana wana toke bana na baza bana ake koluka bango soki wapi toke na biso yoka nalobela yo okokoka ngai te moto abotaki ngai tata na ngai yo te okokola biloko leteli yo te ebele libelo tata na yo ameleki yango ngai mpe nameleki ngai oyo tikananoko yo moninga moto tika yo okokotela makambo na famili ya bato yo na famili oyo tala soko sakani natinda ye okoyeba lelo bokoyeba okomona yo moko okomona eloko yakakolanda ye te liboma longola soli bebe yo longola longola koya kosimba yo nalobela ye lelo yo sango yaka biso kuna na mboka te te mwasi na yo soki bokobunda toki yo bu elinga bi mwasi akwesaka yo be na makolo
base d'amour ozonga moko oyebi se d'amour te tono okokokamata ye te tokana libela toyoka te moninga moto olakisa ye ndenge base d'amour aina pasi mama tika Ça va. Ba membre boni bovandi kimia bo. Hein? Papa la biso sala biso eloko wana. Eloko eningisaka biso. Yo moko yebi yango. Eloko la biso moto. Hein? Sala ngo. Mase, oye! Oye! Mase, oye! Oye! Mase, oye! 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 Baba, na baba yake, basabe kunae. Merci la foufou. Merci la mai. Merci la mai. Merci la foufou. Soki bolekisi mai. Vous faites des Ah, en tout cas, sepeli mingi bana membre ndenge tosangani lelo awa. Pona ordre du jour na biso ezali pona vérité koyeba makambo ya mbongo. Mbongo topesi ya liwa ya vie lokuli na membre lolango. Yango na lelo tosangani pona ngo. Après tokota na divers. Nayebi te soki vice-président aza kamba koloba. Na moyen de maintenant passer dans la vote pour l'ordre du jour. Bon, ça va au bazali pour ordre du jour. Bako tombola misapi, poto bana mamo makamoto yele. Bon, et bon au bazar pour na divers. Alors, tu voté ordre du jour na biso. Alors, on a pris parole na vice-président. Alors merci à ma présence pour la parole. Pessingaï, ma présence autour du paquet. On va te prendre hors du jeu dans la manque. Tu es ma vérité. Les cambia mbongo to pesaki pour na matanga ya papa ya maman la biso lokuli na lolango. Ya mona lobi boyo. O azana likama koloba. Aloba. Oh kala bana pele asala ibo te. To loba nyonso za mwa mitema na biso pour to bongisa makambu. Hein tout à l'heure to sala. Ngana moni na pesino azali kama aloba. Aloba. Merci, maman présidente, nous avons la parole. Bamikolo baloba, ce problème est ali, tu vandi, tu sololi, tu as une solution. Voilà. En tout cas, maman présidente, bana membre, lelo est lelo. Lelo, tu as panza poké, donc Thomas, tu es là. Maman présidente, nana eba. Nani ya kende kotika mbongo, ya vena biso lokuli, nani ya kende kotika mbongo ya membre lolango. En plus, nalingi naeba bisusu, nani asignaki des charges wana. Olakisanga des charges ke o bakenda tika mbongo. Merci na question autotunanga. D'ailleurs, yo moko ebi ndenge to mesala ko ça comme d'habitude. Ce qui te dit problème awa de sankisaka mbongo na biso. Papa vice-président signé, maman secrétaire amoni, après tu fais trésorière. Trésorière peut à musikate azali awa. Ye akena kotika mbongo comme d'habitude ndenge to sala. Na ebite soki vice ngo bakasa sur kamsusu. Maman, comment on va ça zate? Pour ce pour le bien pour les. Maman comment on va ça zate? On a moutou na tourné hein. Vous avez la parole. Merci. Ngala ngina tuna bo. Mukolo oyo bopesaki ye mbongo akende ala kopesa pa na biso. Est-ce que maman secrétaire na vice-président bayalaki décharge oyo bosalaki wapi décharge namona décharge na biso. Deuxième question na ngeza bo. Ya na ngai oyo avandi nga pe yo na zawa. Trésorier azawa na vérité aloba vérité na misu na ye apesaki mbongo na enveloppe na nga na ye na maboko na ye aloba nga na yoka. Merci maman Lolango na makambo tu kotuna. Mais ngala zomo na problème grave wana ezali te. Jour ango vice na maman secrétaire ezaki après mes requiem.
tant touti mesa rekie mutu moko te azaki so pembeni na ngana bino tu bokende kowela bamasanga bozomela c'est parle na kamataki mbongo na confiance onga na pesa trésorière na biso mama poso na pesa ke nokotika papa lokuli aza na koloba eza nango problème grave te oza na parole papa nanga bituna ma présidente merci pour la parole ma présidente nena loba boye chaque réunion na biso ya mutualité bon nous présenter biso mbongo oyo na kata caisse biso montant mais pour le moment vous présenter biso so ngote yana tuna caisse yango ekufa ou ezalaka question na ngwa ngai naza na korépondre mingi te tobanda makambo tozobanga mambongo trésorier aza na vice président azali awa mama secrétaire ali awa kese eza nango kese eza na problème te kese ezali secrétaire azali ala mpe soko aza likamba koloba merci ma présidente ka ndenge namoni membre esafula aza na raison en tant que secrétaire ngai nakoloba boye bamonta nyonso to ya mbongo eza kokota na kesi ngai naza kozala na barapport nango nyonso mais pour le moment ngai mpe naza ta na rapport moko te kesi yango mpe soki mpe ekufa ye soki mpe ezalaka ngai mpe nayebi te yango mpo toyeba nyonso mais ngai nalobi boye bino bozo kolobanga makambo ya kesi mais mama trésorier mbongo oyo ya bango okomisa to okomisa te tala mère affaire eza nako bomotanga mesha bino tunde bozao vous comprenez bomotanga mesha bino tu bozunga na otika l'air ya bango ya lolango na lokuli azaka na momini na palais sikoyo ekomini ndenge banga komo cheke balar na bino jour mère l'air otenga l'air wana boutique pas maman Yvette na boutique bonne chance na lemba temis dans la kisi ko tout monde na ketika l'air pas vieux o ngata ke l'arte ndenge na comme ça na palais te ni na bino bana lek na comme ça l'arte obiki yo na lobi na ozobika tant on spina ya rafol ba yo likaya makasi mana ngana pointer oza chance ke bana yo oza la parole papa lokuli vie lokuli en tout cas loba bon nayebi te soko mutualité oyo toyaki mpo na provocative nayebi te mpo nayebi te soko nakomi doublure mpo likambo ya koya kotanga vie privé ya moto otanga mwasi na ngai na makambo ya mutualité alors na mwana na ngai nazali nango d'accord te ye apesaka ngai mbongo elima o nini soko ye azali kalasika alimwaka ayebi te na misala na ye ya mabe akendaki kopesa mbongo na moto nelili lokola ya ngai ngai nayebi yango te mama apesa ngai bongo na wangana eloko moko kaka te soko famille basi bakoti mobulu nalobi sikoyo soki nde lar yango ekomaki epai na yo te engelo bake natiaki ka lar na yo moko ka yo mo enveloppe moko mpo soki nyonso malenga ekoma te mpongo moto akana iko na oyo ya yo na lolongo ekoma te nenga na dame tout mais comment siko ndeni ya yo ozwi yo ozoréclame te ka lolongo moto aréclame lar na ye explike nga loba kaka mpo lolango azali kobosana obina na colère obikenda na colère nao mais akuta soki balar bakisa oyo balar ebele na makambo wana ozoyeba ngai nalingaka yo te mpo na nini yo ofinaka nga biso namoni yo na momi na yo na lifanto na yo basheta mpenza numero 0 nani siete yo na momi na yo na mwana lolango eloko moko mpo lolango soki ozalaki te ngai nazali kulutu na yo me mwana oyo akoki kopusana na centimetre awa te kaka mpo famille tozali na matata olie totika matata ya famille libanda bazali koloba na ngai yo ozali kotala tala mare ngai nalobi boye mpo oyaki enveloppe mibale mpo soki na ngai na dame tout na dame yango mais comment natieka ya ye tandis ke ngai na mpe tokopera vrai te nakamati napesi ye olongo soko na dame eske ezalaka bongo oyo nyonso foti na yo mama bokopesa trésoriere moto akosimba mbongo azali na résidence te azali na adresse te bongo bokozala sili na moto oyo yo papa lokuli yo mbongo na yo ozwa o ozwa te po eza kaka lolango nde moto akoréclame lolango amona te lolango ayebi lisolo ya mbongo te mama trésorier ya autoclaircir mwasi no témoin yo moko ozalaki donc lolango nde azoréclame yo réclamaka mbongo yango te soki ozwaka yango te nakoréclame ndenge nini yo ozali na confiance na ye nalobi te najwa te tien nalobi donc ndenge bino tu boya siko boye kosambwisa nde ngai boye kosambwisa ngai oyo atuna ngai kesi azomona claire na kesi te navandaka na ntongo akoya $10 oyo akoya kuna $20 oyo akoya kuna $30 boyebaka bamoko nde ezaka na kesi boyebaka bamoko nde ezaka na kesi boyebaka yango seulement
donc boza sikoyo na confiance na ngai te boza kondima te bozomona neti ngai naosala bavatire awa yelo nango aza kotombokaka awa mbongo ya mapapa ebimaki watakesi te mama sekretare oyebi yango te to bofandi bino tu ye apesi mbongo kuna mbongo ekomi te soki ekomi nini soki bope na kodémissionne na ngai te na kodémissionne ezalaka bongo te ma présidente loba soki okoloba olobi mpe mingi ma présidente totali mpe yo mingi ozoyoka eloni yango ozolakisa soki ozala besoin ya kodémissionne démissionne ma présidente boniko yo kasi place yango ozalaka yo moko eza yo moko te mingi bale bazala mpe place yango te lokola ngai nalia nazelaka yango ti ma présidente nini yango mpona kolataka mpe nalataka ti mpona kitoko mpe na kitoko ti boniko ma présidente nini osi olekisi ozalaka mpe na posa nango bokoyebaka te ozalaka mpe na posa bokoyebaka te me ngai mpe naza bénéficiaire na groupe oyo te na banda koloba ngai aza bénéficiaire awa te olekisi nde baoyo surtout bavandi na fongola bino bakesi na bango totiaka bambongo na biso na kolongwa mpe te opika nazali nayebisi yo loba Bana mase oye! Oye! Bana mase oye! Oye! Bana mase oye! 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 Babala! Na babala te! Bazabe kuna e! Namoni moi échange de paroles comme moi mingi. Bino nyonso bokobi koloba moi to. Moni bana mambo botikela mama présidente alubana. Moni mama yo sa mama ya bana. Okoki kotomboka ko. Yebisa biso kaka vérité ya makambo nyonso oyo ezopase awa namoni na mingi ya koloba te nazongiseli oyo maloba. Ma présidente, pardonne-moi. Moi je crois qu'avec l'autorisation de ma présidente, parce que nous avons une réunion, nous devons aller sur le moi qu'on soit là, moi qu'on m'a et c'est président. On m'a mis sur le mapé awa. Là maintenant vice-président. Là il est l'autre. Oui. Là la monde tout ça bon. On a les lots tous en dans biso. Biso va la comité d'affaires. Donc on coudana, nous avons solution, donc ben ça bino pour te retrouver solution ma comme la biso. Pour inviter ma pèse à la carte de biso. Là moi j'en ai ma présidente. Ce qu'on s'appelle les années wana. Ouais, ça. On est tombé dans on a l'équipe on s'allait tout ça. En tout cas, allez mingi. En tout cas, Hermine Kaba azaki na raison. Azaki na bandole biloko bandaka. Maman ko silikate. Azaki na raison. Allez faut ça ko espèce muneno tikate. Bona mama mama. Mais yo te lokuli yo ngalo guerre sukate yo lokuli. Ngalo guerre ko sukate. Ko bandaka kala wana olobate ko zwala mais siko wanga nyobo zwa. Ko swaza bien. mobali moto abandaka mwasi mama nazali na oyo na ngai akoki na ndako nayi yo te yo kombaka momini wana na ngai yo mona produit ndenge esala ye te akoma butu ndenga motokota libala epai nakosi oso baloba mabele dio meka rusi wana eteli na bedokotela na mbata mwasi mama Sika. Kumbe kitoko benza. Ademi si kitoko a famille. Ah, beau frère. Non, Tono. Oui, papa. Bon. Mais Tono, ça va y avoir pilola. Oh, à combien de? À combien de temps? Mais là, on a des gens comme ça. Ah. Beau frère. Bon, ça, madame. Oh, tout ça bien, ouais. Tout ça bien. Matabis. Malik.
sindeni mama boyko osepete ne wepananga. Mama nasepela te po nini? Ngai nasa komi kuna soki pe eloko na kobeteke. Mokolo kunde sika kulutu na bino ayaka tiki mwa pata. Mwasho na kulutu na bino lokuli kamata belamba. Mabanga benelongi. Tongo etana ye mobali aya alobite abete. Abeta? Ngo yotono. Ya soro pezi sa kutana ndiki wana. Anga ina zala wana nzambi. Soki amengika kan ndiki wana. Na mimi so yanga. Okomona penda kama ngika kan kati kipe da dikutu penda. Nta. C'est vrai na kusiyote. Ah. Tata mwasi basimbola ntoto. Yalo kulewa mkoyo na usimbete me mwasi na ela na roya kuna akoyebanga malamu. O na kosala ye ayebinga bien. Lolango tika na no eza makambo to bandete wana mkolo moka zoba kola ndete. Tata mwasi ngam na bengisi bino epa na ngaya pona na masolo to solo la biso soto en famille. Tata mwasi nde to tikalia toza lisu na papa te. Yo nde mto tikali papa na biso awa. Tata mwasi nanga koya papa na biso ayaki kuna na mboka na maladi. Amemaki mikanda na ye nyonso na mikanda ya lopango ayaki nango kuna. Po akoka ekotika ngo awa te. Yo mo ebika mtu na biso a désordre oyo. Akotikele ba biloko ya lopango te. Ya tata mwasi na ebananu mikanda o papa ayaki nango kuna ya lopango. Okoyebe sikeze oyaki nango te. Poto eba nini tokokosa na bandeko na ngande tozalia. Mama ngana isu na eloko. Ngani na eloko moko te papa. Obele mokolo tofandelaki makambo wana. Bino monoki te. Na yaki obe na kambakata na sakosi o wana ezaki na be bilamba biloko ne nyonso na chaki wana. Na mikanda nyonso na batisa ki obe likolo. No yango na zawo we na mikanda wana tata mo susu mikanda vraiment ya valeur bo pesiye. Tala. Tata mwasi. Banda. Hein? Banda. Comment ça va? Ah, ça va, ça va. Ah! Madame. Gino, ça va? Ça va. Bogilo. Bon, ni yo ana. Ah. Oh, ça va dit. Mon frère, ton nom? Ça va dit? Ça va bien. Ok. Oh là là. Bon, tata mwasi. Nga eloko naza koloba yango. Naza kotuna yo. Mokolo pesaki ye biloko wana. Est-ce que pesaki ye mpe na babuku ya lopango? Oh papa. Ebongo nga natika nde eloko kuna na kati ya mikumba mosusu. Mikumba nyonso natiaki obe wana. Esika obozali kolanda na esika wana ngai na telemi na kolandaka na yebisi abuza te. Po yo omeka kobotolo te papa. Et bon, on pèse ça qui est pour la nini, on pèse pour la nini, tata moi aussi. Il fallait pas. Pourquoi le faire on pèse ça? Oh. Bongo tata mwasi penza basaka ndenga yo ko yebisa biso te. Ozwi po tiki no ka bike bien babuko le pango sako na okena le mito tumbala moko. Bino nyonso bokonganga ko be na moto na ngai. Moto ngo pe na foya cité bandeko. Ayo be sika na bokanga ye bo jobe mikanda. Oh. Siko ya zuwa buko le pango ba cha kombo nani. Yango papa nanga mikanda ngo ya biso za na kombo nani. Oh, bongo yo tala kate. Ah. Tikana zuwa. Okeba ya lokuli ndenge azoteka te azosala te aya oteka lupango wana un jour tosutuki baya obengana biso tolali bana nko bambula mpe se ye toya kosutuka siko tosala nini bino siko komwende Bogilo omoni malgré nakomi retard mais soki nalandi na mwa moke oyo nayoki awa ngai nakosadresse juste na famille ya baleki ya beau-frère. Mpo na nini baleki il faut bazala na komikitisa mpo lokola eza problème ya mikanda ya lopango zula na ngai mbana et surtout je m'adresse na beau-frère tono na mwasi nanga mpo mingi kotomboka mingi donc ntango bokosolola lisolo il faut kozala sourire komikitisa wana mpo koyebisa ye kino yaya
biso mpona problème oyo mpona makambo ya lopango ndenge tokamatanaka biso ntaki baleki toboyi na biso likambo wana parce que ozali yaya tikala na yango ntango oya koyoka yango motema na ye mpe kosala nini ekokita aza na facilité ya kobimisa kolakisa kama mikanda parce qu'on ne sait jamais mikanda ndenge efandi tantôt achangé déjà mikanda déjà mosusu ozomona ngai mpo na ngai makanisi na ngai namoni yango wana bokoyebisa lisusu ke te tokende na commune soit bino bokende mpo bokende kolongola bakombo na bino na nini lere koyoka kosepia nango na ngai namoni ndenge wana wana bokoki kozwa lopango mbongo babuka lopango yazwa pesa wana na buku wana tana oyo eza na kombo nani oyo eza na kombo ya papa mpo na wana vo mena kenda wana ndako mpo nakenda commune natala kombo eza awa natala mpe bafishi kuna natala so kombo wana ezali tono wana eza na problème te ate eza na kombo ya papa papa ye mo moto atikela ye bango problème eza te kama kolanda yango wana ata mwasi ngai nakenda ngati biso mpe tokomi kaka kokende au revoir moni tokenda kokilo biso mpe totiki bino tata mwasi boke malamu tono yaya pesa te esili te nazokende mpona nakoma na wana na commune te natala bakombo oyo eza soki eza kuna esa su kombo nini tono lakisa nanu biso mo totika kosala nango bon ça va problème eza te mais non liboso mona kende na commune avérifie eweki na mwasi otyo te wana obina kasi eki ekomaki te bana ngo basi bale encore bango obi ntana azosukola aye kaka lobi yanga mana na meli tite nga bio bebe ma président benga na papa lokuli wana benga na papa lokuli tokomi 13 lokuli yakawa yango so baobenga umela bwende poso e excuse nasona na papa lokuli kamo bezopesanga mpenza pasi mais alikambo pasi biso tu topartageaka sikoyo komi makambo ya systeme ya badeya te ese eloko te nakoyebisa yo sepeli te ene bakendeke bokila na moto ya makelele te me loba wikro na biso papa lokuli na ngai minga naza ya kobeba wati tatu 100% banda wana ti lelo obenga répondeur donc ye mpenza bosani ke efalaka ya depuis katoka bonaki wana nazomona lisusu te yango ya kobebisa motema na ngai bopona nini mobali kitoko nyongo akorate te tatu 100% korate jamais memele ma présidente oyebaka ti azalaka beau frère na ngai ye soko nasalaki bongo ezali kaka mwa confiance napesi yo bongo okangami libela oyebe mpe azali na ye homme d'affaire lelo azali boye elobi ata epai ya petite sere petite sere akangaka mpe motema be bongo soki akende muzima ye akende tikapa ntango akozonga asalaka tour par tour boni tour yango mpe fe koma mpe pa na ngati toza na cadre d'affaire eza mpe quelque part mpe mwa bolingo mpe efo ezala ata yo moko ndenge tobimeki wana makambo to tosololaki batendresse wana vraimen ekende kaka na mai boye boye tatu 100% ebi mpe teke nga nde nani awa nifo aza posa na ye te kende oluka ye ko wana nakende koluka ye wapi koluka bademarshe ebelebele carburant mpe ye ete esase eza ete na motuka kosala bademarshe wana balele oyo soki azali epai ya petite sere te tanto lokola moninga na ye oyo hermene kabaya yali awa na kisasa akokende kokutana na ye te po balobiki batindelaki ye biloko epai na mi josé oyo ya boutique ya shop london ko mi josé à londres ko ngai nakokende koluka ye
me ye soki olingi kozwa ye malamu ndenge petite sœur azwaka ye obe na kolia ye aza ye wana soko midi etapa abandaka liboso na ntongo déjeuner na ye obe masangu fufu ya masangu soko oningisi ye fufu ya masangu mpe oyo ya zone wana epuis mbisi oyo ya mike wana bapoisson oyo ya unicef wana oyo ya mike bongo ye azalaka maboko ne wana okanisa kaka azali kosala mikate soko abule yango ntango akosilisa ha omona kaka alemi nzoto kotoko monene wana ezobe masangu na masangu soko olesi ye bongo petite sœur eloko azwaka ye obe wana nga namoni na makambo nyonso to olobi ye bami José de Londres très fort ye aza camarade na nga ese eloko te kamata otia essence obakisa donc mbongo to eza wana oyo ekotikala soki okosala nini otia essence osomelanga masango wana olobi ya keke wana osomelanga bambisi ya unicef wana oyela ngai yango ndeko na ngai eza na climatiseur ngai aza grande dame ngai aza mwasi apambapamba te ata yo moko papa lokoi ngai nakufa babene baposa na ye mpe boye ye kuna petite sœur no na ngai se eloko te tour eza tour na ngai tour mpenza eza nde tour na ngai ngai alingi ye loko américain bongo ondima te akoli na kisasa beau-frère namemi ye komema kaka awa nga moko navandaka awa na mama présidente batiaka nge kate wana tuka bagu moto na mokili azali na gu na ye ye lokola azali munene peut-être yango wana azwi chance koleka nga moto namemaki ye yango wana omoni babengaka ye Valentin beau-frère na nge wana ya solo memelanga Valentin na ngai memela ngai ye Valentin memela ngai peu importe tokofete nga ne se Valentin awa aya nake Valentin 100% o mobali bonne manière kitoko alobia oli okombola nano kuna mpo onge nakotisa voiture yo obandaka kokombola toujours awa keba na awa na makasi tenga mwana mayemba kalasika yo mpenza oza yaya moko oza kata okaka mpena zoba ya yaya mpena mokolo nakati nini namoni nyonso moto totikana nani moto nini moto yalaki awa vi azala libo monene wana okenga nayebi te yo ozekala sika ya solo nde ezalaka mayele ezalaka bakobeta yo nzela babengani yo olingi okende te po nini o ndako na ye bana basi bakei yo otikali awa po nini zela yo komona lokola yo ozala songisongi na kosalela yo songisongi plus ebeni amoni ndenge nalobaka na yo te poso azali kala sika ye poso azali kala sika awa nazali kozonga awa amoni makambo nyonso ndenge 100% bino amoni
et puis alobi akokende kopropase yango soko oyo otiki poso awa etali yo nga kutu nayebi te soko esika bato bakoyokana kosuka ndenge nini vanda kimia ake liboso azokende bana nde basi bake eloko nini yavandi awa akokoselaka yo makambo olingi obeye soki olekisi zilandalanda makambo ya bato songisongi ekutaka mpe songisongi faso esangasalisaka na meditation nalobi poso oyebi na kati ya ndako oyo na kati ya ndako oyo Lucien Mwangela champion de Londres aboyaki mama aboyaki Nicole Bongongo aboyi nga nakangi motema nazwi yo na tie yo batindelaka nga susu biloko te uta yo okoma nakangi motema mama okomi na vie privé na nga napusana te nazwa mopepe te mpo nga nazwi poso nalembi mama na mitualité mpe bosi bosambwisi nga kamata mikumba na yo ndenge ekotaki ndenge ozobima papa lokuli nga nazongi na kati nakute libanda te ale mawe ale meditation yango ekosalisa yo tiala moto Allez, il y a, ouais, c'est comme ça, c'est la meditation. Nabi kita, c'est kita. Nabaka. Nabi kita, on a fait. Daki, kende na yo, miyo ye pora. Daki, kende na yo, miyo ye pora. Osukie. Ive ya bato alanda ki osukie, ata yo beki. No sabía. Otuyo kanisa kikera kotuyo. Chaki. Yo he polado. Pero nakanye yete. Nakanye yete. Bose kangate nazomeka. yango moto koya so déjà Safula body, moi mke. Body post. Vrai? Ozi ya wapi yo? Mama tika. Donc OK, tika le mke ko. Dans zonga na ngai. Donc heureusement que la kutani na vie na mo boy, Willy Salum. Donc so qui était, mais na zongi. Donc na moni pasi wana koma. Le transport nyoso et silinga. Tout. Bon, poso. Ngam na tindaki Safula ayelo kozwa yo. Mama. Tala kaka ne babengana zo tilenga na bana uzomona ko bombela ngelo ko mokote poso lobela nga makamu nyoso o nyoso tuma president aza ko sala yo lobela ngai fungolela nga motema poso so fungolela nga motema ngape na fungolela motema tala ndako yango okovanda soki yazwaki mwana msala mengana kozolo kwa leki na ngai ko bangelo ko mokote mama fungola nyoso za na kati ya motema na lobela ngai ozoyoka kota na douche kene ko sukola. Oui, quand même douche de. Azoeba. Quand vous avez petit cambon, vous avez aucun dit. Que nous souko. Courage, hein? Faut se changer, hein? Vous avez suscité. Ah, vous n'êtes pas là, yo. Moi, c'est du tout, mais quand tu as la main trop. C'est quoi le bini? Bon, je suis allé en transport, sur le big sac. Il y a ni dans mon souci. Mais la salle m'a donné un poste.
mabe te malamu te mais ketanga eza polisi negeli mabe niza wana yaka tofanda moke tofanda wana moke boli boye nafanda wa bato mitwali bakuta ngai bakuta te tofanda kati ya ndako sawa bisala sikiti tofanda na ndako ndako kuna ozaka soko oyo ozaka presse boye ko mwana banasala nini ko yaka nanu boni boye ko ya tolia moke comme ça okende boye te yaka yaka mwana moke nini Bonjour. Bonjour. Ma présidente là. Yo veste oyo. Yo ko tuna veste ou bien na zero ko tuna ma présidente. Yo ya kawa na veste te. Yo na veste po tate yo kanisi ya atala kabana mike. Ngana sana besoin na mona mama présidente. Zigisa atala soko akondima. Ma président. Oui. Oyo secrétaire ya mibale ya mutualité. Aye koluka yo wana alati veste. Nakotisa ye portato beau frère Valentin ko ya kokuta moto ya veste boye. Olobi bon. Ouais, c'est mutualité. Quand tu sais. OK. Quand tu sais. Kota moto ya veste. Bonjour ma présidente. Bonjour, ça va bon. Madame. Ezaki ndeyo? Ngai. Vanda. Ah, merci. Sango boni omemeli biso. Ndenge naza awa vice président na mama secrétaire baki kolukanga na ndako. Bako influencer nga na minute okutunde na zolo babu. Réunion tika muke banda. Réunion ya nini toyokanaki tosala continuité ya réunion na biso ebebaki ya membre ya comité na biso ndenge tosalaka mais namoni bake kosala réunion kuna ngai nayebi te bainfluence bato nyonso ndenge nazoyebisa yo boye do basali tu mpo balongola yo yango ngai naye koyebisa yo baza wana poso trésorier ne obenganaki akoma ofanda kuna mama secrétaire mabanzo vice président Mbondo na ye moko lifulusi bani ba nommé présidente do yeso ko lalisi misu olongwe papa lokuli na ba mabanzo na poso bakende kosala réunion kuna yo nanga tovandi awa vice président aleki ata kwa vizenga te tango ngenda lobaka na yo ozali na moto te apara ngai olingaka kondima ngai poso ye wana yudas na yo monene nani poso tosuki wapi ye wana ke koteka yo te yango moni ngai nasepelaki te omoni mbisala nda esika ma ezotyola me ngolo na nzombo soki batikala na potopoto mpo bayebi ntina ngai naye koforme bino mama azokende nzela victoire mpona profite akitaka na nzela te nakokende sikoyo te nalobi yoka nano mama omoni mokili oyo mboka na biso eza eboye ata na baorkestre ata wapi na makambo ya politike okoyoka kako africa fiesta sukisa africa fiesta lisanga moko eza kaka ndoi te wana eza habitude ya mboka na biso okokamwa yango. Bon, merci, hein. Merci la information, non, merci. Aux transport, hein. Aux transport au Kende. Merci beaucoup, vraiment, merci, hein. Merci tout le monde, hein. Merci beaucoup. Mais nga nazoloba, est-ce que makambo biki nga za confiance na bato te? Maman, soko moni boye, loba lingaki poste moko kuna sika basaki lisanga yepa azali, tanto aze moshar. Aye wa koteka baninga po baboyi ye na likambo moko. Na mboka na biso za kabongo. Soko moni moto
azalaki na complicité soki aye kofunda loba kuna nga mpenza na makambo nyonso to alobi en tout cas mpo ngai nazala sur obi ngai napesaka confiance ngai makambo oyo elobaka na ngai yonga nasalaka makambo oyo elobaka na ngai yongo ngai nandimaka awa bakomi kuna ngai natikali kaka na yo yo kokende kuna overifie oyo elanga information sur soki ya solo makambo yango azoloba eza bongo mpo nga kaka oyo nyonso ye alobi mpo na nga eza na place te ngai nakoki kondima mpo soko natali modele oyo lifulisi azalaki kowelela sika na lenge oyo tosalaka wana soko mpe natali eloko oyo yo obwaki na libanda oyo poso yango ye poso awa ye obengani ye otalaki trésorier malamu te akendaki na bafaranga mosusu etikali na ye te ye azali kaka bongo akekende kokota komabala esika baninga na ye basi akeye mpe kokota libala epai na lifulisi ngai nakeye na verifie mpo nazela nano moto oyo akoma mwa mosika akoya kotelemisa ngai lisusu mosala oyo auti awa akoya kotelemisa ngai lisusu na voiture namema ye lokola naboyaki confiance talaka ndenge bafuti yo mone de 16 Bana maman. Boye. Oui, ça va. Comment? Bien. Bon, vous avez quel appel pour la petite là? Ça va. Bana maman. Vous tirez vos bandes, Ah, merci, hein. Bana maman, bende. Kala yo. Vous savez pas madame le quoi boye? Donc on solo là. tosolola te ndenge nini tosolola te Bon, vice nayebi te soki oza na likambo okoloba. Ah mama, toya oyokanisa pamba. Ngai nde tosolaki wana te. Tolobaki boye. Lokola mama présidente soki mimonaki ye soki nani soki asalaka nini na mutualité. Ya epebi obi ya. Ya sokanisaki réunion comité directeur salam. Lobanga aza vice président te. Ne eza wana. Ngai naza na liste ya bato na ngai. Bapesi bakombo non, écoutez vice président, il faut ça la boye. Ta ne eza wana. Il faut te soutenir yo. Il faut comme la présidente. Problème exact. Ah. Tilia on a eu nani. C'est la grande exact. Ngabe pona ngaka ndenge visa utoloba. Po ata réunion na soki sala maka. Iloko mo pelingeli wa kuna malunga. Exact. Ngafu mama présidente wa. Biki ngana inaye mabi. Akosila nga makamamo. Et pourtant mbongo wana azopesa ngana travailler, ye mo azoto ba bénéfice. C'est quoi le ba pesi ngambo. Et pourtant mbongo na zongisela. Ngana sepela ku na yaka mukete. En tout cas. membre lifulusi sikoyo oyo eza makambo na bino makambo na bango bamikonzi yanga mpena nini na kati ya bobengeli membre lolango nabengaki yo mpo oyoka makambo ndenge nini ezolekana awa mama présidente kuna asi abengani poso safa mena 3 jours poso ayali awa makambo poso alobeli ngai soki boyoki bokokamwa oyo poso alobi mpona mama présidente ndenge azali kosala bozela aya nabenga poso ye moko aya aya koyebisa bino makambo ndenge nini poso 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 yaka ozokanga mokolo tonga botolaki tonga jur oyebi te akomi ni awa ça fait 3 jours azali awa abengani na bana na ye mokili na mokili nzambe nanga moto ya motu bien poso lobela bango makambo nyonso ya ma présidente kobomba eloko moko te fungola motema mama lobela bango makambo nyonso tu ndenge olobelaki ngai kobanga eloko moko te akosala mpe eloko te lobela bango donc na likambo bomba eza wana eza te bamisio suicide onga nasali na rive wana mosusu loba na yo loba
donc nde eza boye ko ngai na souffrir na façon moko na parler nde bana omona bomonaka ndako mais na kati no bana oyeba te surtout bino ku bozoya wana inyani boye réunion bakisi ya kunda kuna bino boye bien bakisi bino tout boza travailler kanga bino tout lolango wabakanga ça veut quoi quand même son ndenge nini sio sote akutana mobali surtout bino boza ba mo ba type na bino so kutana na couloir mbota boye penza ko esili soka fini boye esili azwi poso tika oyo ozoloba yango te yebisa na olango makambo ya famille na bango famille na nga kasi excusez nga naloba po vie na bino apenoka mokolo azoba yema mutasukisi bazoba nyonso ka mokili obipwani akamata mobala petite sœur na bino moko boye akaba ye pa mama présidente petite sœur vie nga libumu gaya boye vie nga libumu politi boyebi eti ande aza muna ye boye libumu munene kwa muluba kwa ndenge soki tatu 100%. Bon ye wana tika na koloba boye tatu 100% wana mwana na biso asuka mobali na ye wana mbala mwana mina suka mwana na biso asuka ko mobali na ye mpo ani aza zoba pena kozoba aza koloba te yango wana ko vie na bino wana koyina nga na yina na vie na nga ma présidente vie na bango wana kosouffrir nga poso na souffrir ntango ovanda lubwaku wana soki afro shop la maintenance na chez mère Elodie na siol soki ye te kuna kolona otindela nga biloko mpona vivre so ye te me omoni nga boye te mama osouffrit onyokwami mpenza bongo sikoyo te tokokutanaka un jour ata na couloir surtout yo ma président ndenge wapesa bambongo na nyana ntakokufa liboso na nini eza nde yo ngai na mutualité tika poso ngai nakufa eza nde boye zambela ngai yo naza ko tokokutana un jour oyekoluka nini naye koluka lifulisi ma présidente wana affaire na ye ya nini yango wana affaire na ye na otuna po eske okoluka nini me ya nini yo ozaye kotia monoko naye kotala yo amoni te ye alati panto lifulisi tala mpe na bakupe kotili nalobi tokata toboyi batraître awa na staff bana mase bocomprendre papa kende papa kende pardon ese okende bosali rebellion olingi koloba bosali rebellion ya mutualité mouchard tozokelanga nini yo alie yo dui mpona kosala rebellion yeyo me tokabola deja te eloko oyo babwakaki na balabala osi tokaboli bino kuna biso koto oyo oyo oluka nini awa ma présidente affaire nyango ezwi ya nini yango nga nayebi tuna ye kaka ti vi olingi nini nayaki mpo nayeba verité verité nini yo nakoki mpe yo te ozali eloko babwakaki balokoti yo kolokota yo te baboyi yo kuna likolo na moyibi epuis nazali kokamwa yo mobali mobimba ozali un homme subordonné de femme kuna ozalaki nsima basi awa mpe ondimi lisusu ozala ondimi ye na alie kwa nini te vice président nanzema ete mpo na nini yo ozalaki sibodoni mpona papa présidente komeme basaki kozala na ye ngai te papa vérité toza mposa koyeba vérité tozalaki na mase sikoyo ndenge eza wana tokabwani oyo staff bana masi de mama présidente na biso mama lifulusi vérité yango wana lifulusi oevolue mbangu boye oleki ata secrétaire ata trésoriere te mamoko bati yo président nakozela su nini ndenge nasi na yebi sio kotiaka makono awa te ngai kasi yo ti bongo nani me ngai na yo tozalaki na barelation malamu oyebi nalobi koyaka awa te ozoyoka te donc espoir nyonso oyo nazalaki nango bima nde kutu bima kobimisa ngai boye te bima bapesa ngai biloko na ngai nde kutu ezala mbala suka po tia makono suswa bapesa ngai biloko na ngai oyo
ozwaki biloko nini nga soki oyebi yo moko opesanga biloko na ngai nakende biloko nini yango papa bima nakende na otungisa biso kopale yo koloba te sibondone koloba te pesanga biloko na ngai napesaki yo naseka ndani opesanga biloko nini opesanga biloko envelope nayaki nango awa te tatotelanga bakamba nde soko defelaka moto okozongisa te nga na defa eloko na yo opesanga defa mbongo no yo napesaki yo nalobaki te nazalaki na espoir alors lokola obebisi espoir na ngai zongisa yo mpenza oza na mbongo mpenza onga na kodefa epai na yo yo moto osala ma présidente kuna mpo kosalela mpe ngai yawa boniko papa bima kende nakobima te soko biloko napesaki yo bima kende papa bima kende mama naza na ntango aloba na yo te oyebika mutu na ngai ya kobeba kozala lobanda lutika me mpona oza matata malembe donc na ngai ya mbongo na ngai ndiango mpe baye kopesa yo te owana ezefana na ngai batindeli ngai na nini yo oza na nani yo va na se lolango ozo komona na bino vanda na se restate na luye vanda na se ta mutu na ngazi poso beta ye vanda na se na lobi osalise pola ana tembe beta ye poso ana tembe lolango beta ye basambwisi yo kuna epa makuna Bajipelile. Oh, tanti, ta. Eloko bien ngo yo. Pona yo ta. Biloko bwakelanga bilamba na nzoto boye ko. Kokwesa te eloko vrai, kamata ngo. Te kana. Faut prix kaka. Na yibi yoko bwakelanga bilamba boye. Oh, tala ensemble là mususu. Mona. Na ya na mbongo te yoko kabelanga. Oh, bakabaka boye. Oza mwasi na ngate na kabila yo. Sika olobininga na ya na mbongo te papa. Bon, ovanda ka. Okomona epa na biso ya kuna kolega be mapango mitano ya kuna. Ah, quelque part wana. Ah, bon komo na. Komo na ngai ya sika. Komo no sika? Ah, bon nga komo na mufude. Bon, sikoyo na oya kotala yo te na 16h. Te papa. Baya nanga pe balingaka te ba uti pe kopesa nga pe toli na tongo awa. Bino mibale ya kisasa boya lokuta mingi papa. Na boyi. Ah te, ngazaka lokuta te. Tala, ngazaka nga chayer. Sayele ya nini lisusu? Chayer grand commerçant, ngaza grand commerçant. Kasi kosa ninya. Na ya kotala be bilamba na sepeli nango na somba ti yo moni nini? Ngomna ki bino bopesa ba rendez-vous komi osomba ni. Moni. Ngana ya kotala be bilamba kolo ba rendez-vous nde nini na kosala na ebe nini? Na kotala be bilamba na somba ti. Bongo nani? Aya ndeko na ngai. Ah, ndeko na yo. Bilonge kokana. Na ke kofunda o. Sikoyo po lobini. Papa okolukelanga be babuluzo ya mwa minene wana oyoki. Ça va. Yo be mobali kitoko boy ko yemba ka nzele oya nani? Oh, mais soki biso tozo yemba te bon, ndenge ni na ko shaye. Biso ba shaye photo yemba. Photo luka ba client. Moni na iko benga yo te. Nini? Yo lobi awo kende kofunda ngai epa mama. Ofunda nga kwa nini na ntongo ba uti kopesa ngai toli. Ya lolo ayaki na ndako. Obe makambu na yo nga na lingi koyebisa yo na lingi yo okolobo kende kofunda ngai. Yo mona ya lolo na tongo kune pa biso. Ya lolo ayaki na ntongo na ndako. Aye koyebisa mama alobi mobali na yo abali mutualité oyo ya munene ayaka na matanga. Mutualité munene loba bien expliquer mutualité salini. Akosa kayo na kenda nga be voyage. Lukuta kenda kande voyage ta kenda kande kolala na mutualité oyo ya munene wana.
tatu 100% ako mobala mama mutualité munene oya munene ake abali nde mutualité bomba ngai balobi bayebisa yo te ata otuni bakoyebisa yo te nde nga nalingi yo omoni nga nayebisi yo okoyo ya solo ya bongo tatu 100% anga Moni. Yes. Sika tu as ngonga ni. 16h30. 16h30 ya nini pe ah. Ngonga mine na ndambo. Na ndambo. Ya sika yango ke ape okima mbangu. Moni boni. Boni Moni. Na ya na yo. Na tu na be isusu te ko na uta mboka okokende wapi ya nini ah pesa ganga pe mu pepe ndoko mi pe na moto penza so poli me yo ndeni boyeko ozomona te kwani na olukaluka oyo nasali baturo awa ebele kasi na ya na lopango oza na lopango me ekoma nakota okota wapi mepa na bino wati te na lopango te bona lopango te totema